Bai Congo Brazzaville bipai biso bozwami uta wenze potopoto mongali ngai natombeli bino be bolandi bolamu naino sango etali ndako ya bakeli mibeko epai wapi mokambi ndako kuna Vital Kamerhe elongo na mokambi ya mibale wana tokomona Mboso Nkodia Mpwanga pela moko rapporteur Jacques Njoli bayebi na koyamba bantoma ya bituka banei ya Republique démocratique ya Congo. Kasi yo moto ezali mingi mpenza bantoma ya Mai Ndombe, Kwango mpe Kinshasa, bango banso wana bayaki mpo ya koyeba kosolola boko ba mikakatano ekosalema bituka ya bango, pamba te kala mingi te ndako ya bantoma esengeli baleka na momekano na oyo etali projet mwa loi ya finance mpo ya mobu mwa 2025 oyo mokambi bulamatari Judith Suminwa akotisaki. Esengelaki na Vital Kamerhe koyoka bantoma mambi matali botangi boyokani ekosalema na bituka mina. Kasi toyeba ete mikolo milekaki mokambi ekolo Congo démocratique ayebaki mpenza kosenga ete bamikano eyebana kosalama lolenge elongobani mpo ya kopesa bambano milongobani omosala mpe omasolo, mingimingi botangi bokengi na bituka bina, phénomène mobondo, botangi boyokani ya bateke yaka. Mokambi atali mingi mpenza baboko balocalité wana, batalisi koloba ete bakambi to mpe mokambi bazali te o balocalité, bapulusu bazali mingi te mpe bamapinga mpo ya kobatela baimboka mpe biloko ya bango, bazuzi mpe moke, bobiki ya baimboka emozali malamu te. Nde batalisi botangi babalabala mpe banzela ekopesa nzela mpo ete bato batambola mpe basala misala lolenge elongobani, mpe yango ekomema solo mpenza kokoso baimboka. Toma ya Kwilu Gari Sakata alobeli mpe mambi matali maponomi o ngambo ya teritware ya Masimanimba, nde ekopesa mpe kokoso mpo ete ntomo eyebana kosalema oyo etuka etobengi mingi mpenza ya Kwilu. Nde etalisaki mingi koloba bokutani ya mokambi ndako atali bantoma ya République démocratique ya Congo mpela moko bantoma ya bituka banei wana tokomona Kwango, Mai Ndombe, Kwilu mpe Kinshasa. Tosimbi mokapo etali ntoma Roger Bimwala, esengelaki na ye kokutana na mokambi ndako ya bantoma mpo ya kosolola mingi mpenza yoko structure eye ekosangisa boko bilenge mpenza esengeli na bango lokola bilenge bantoma kozala balobeli ya bantoma mpe balobeli ya bilenge. Na boye bokobosana te ete nsima ya mikolo milekaki bayebaki na bokutani mwa bango kuna ngambo ya ministère ya Affaires étrangères mokolo ya 21 ya sanza etozali. Kasi nsima ya bokutani ya bilenge ya balobeli mingimingi mai matali mobeko ya ndako ya bantoma mpo ya kopesa nzela o bantoma basangana na boko baréseau to mpe bastructure ma bango, nde ekeli bato tiomi mpo ya bilo eye ezali boko bilo ekelemi na masanga maike oyo bakutanaki mpe basanganaki ya bilenge. Na mikolo mokoya bakoyeba mpenza kotalisa na pwasa lingomba yango mpe bakosengo be maboko ya bilo mpo ete ekende miso ekende liboso. Kasi na boye Vital Kamerhe lokola tata apesi babilenge toli mingi mpenza onzela ya bokutani na bango onzela ya ntoma Roger Bimwala. Kasi na boye maloba na ye ezali ete esengeli na bilenge bayeba na kosala mambi malamu lolenge bakumu to mpe baleki bango na mvula bazalaki wana mpe basalaki misala lolenge elongo bani, pamba te esengeli bango mpe bazala elongo na batoma mpo ete miso etambola bo elongo bani. Tozokoba na basango ya biso. Tosimi mokapo etali bantoma etuka e babwaki mbela mingi na mai matali bamiso na bango ya suka sanza. Esali basanza 7 naino bafuti bango miso na bango te. Na boye esengeli na bango kobwaka mbela mokolo mwa lobi moleki to bamokolo mwa 28 ya sanza eye. Kasi bazalaki kuna ndako ya mokambi mingi mpenza ongambo ya teritware mpo ya koyeba kosenga mpe kobwaka mbela ya bango, kotalisa kanda ya bango. Kasi bazalaki motango 760 epai wapi Thomas Blanchard Takatela Bapuma nde azalaki wana mpo ya nkombo ya lisanga e ya bantoma ya bituka ya République démocratique ya Congo. Kasi bakosenga loboko me ya vice premier ministre, ministre atali misala ya kati ya ekolo mpe sécurité, kokokisa mobeko na oyo etali mingi mpenza mbela ya bango. Na boye Jacquem. Shabani ayoki mbela ya bango mpe atalisi koloba ete akoyeba kolobela mambi ma bango na likita liye lisangisaka ba ministre mpo ya koyeba kopesa bambano lolenge elongobani, pamba te na ebandeli ya poso eye mpe ya mobu ya sanza mozali koya esengeli na bantoma bazongela ya bango session ya bango ya plenière. Kasi bakozonga ndenge nini soki naino bafuti bango misolo na bango te? Yango bantoma ya bituka babwaki mbela. Mpo ya kosukisa basango ya biso, tosimbi mokapo etali boko baliste ya bai Léopard ya République démocratique ya Congo, mingimingi mpenza Sébastien Desabre ayebi kotanga bakombo ya baye esengeli mpenza kozala wana mpo ya momekano ya 4e mpe 3e journée ya CAN 2025 kuna au Maroc, epai wapi mpenza République démocratique ya Congo akoyamba naino bayi Taifa Star ya Tanzanie awa ongambo ya engumba mokonzi Kisasa na lobala ya Martyr. Na boye totala naino liste yango mpe bakombo ya baye banso esengeli bazala wana, mingi mpenza babeti ndembo mpo ya CAN 2023 na oyo etali masano ya éliminatoire. Bolei bwa sango. Mokolo ya 25, bakombo ya baye basengeli kobeta double confrontation ya éliminatoire ya CAN Maroc 2025 esili kobima mpo ya masano na Tanzanie mpe Congo démocratique mpo ya sanza ezali koya. Mokolo 2 ekozwama mokolo ya 11 mpe mokolo ya 15, toloba troisième journée mpe quatrième journée. Troisième journée ekobetama o engumba mokonzi Kisasa na lobala ya Martyr ya Pentecôte, mpe na ngambo kuna na Dar es Salaam mpo ya quatrième journée. Babeti bandembo babale bazongeli solo mpenza tanière na bango, Silas Kantompa apela moko William. Bazalaki te o bamasano melekaki, kasi sika tokoloba bakombo ya bango ezongi o liste ya Sébastien Desabre. Mpo ya bayambi, Timothée Fayulu, Dimitri Bertrand, Lionel Passy. Baye batali mingi mpenza défense, tokomona Gédéon Kalulu, Arthur Maswaku, Chancel Mbemba, Rocky Bushiri, Arcel Twazembe mpe basusu. Na oyo etali milieu de terrain, Edo Kayembe, Theo Bongonda, Samuel Mutusami, Gaël Kakuta, Charles Piquer, Mbuku Nathanael, mpe na oyo batali mingi mpenza bataka, Samuel Esende, Silas Kantopa, Mayele Fiston Kalala, William Simon Banza, Noah Sadiki. Bango bonso bazwami wana o liste ya Desabre soki ebongwani te yambo masano ebetama. Solo bozalaki baike kolanda basango lokota ya Lingala, mingimingi o ngambo ya Congo Brazzaville, bayi Wenze, bayi Mongali, bayi Makelekele, natombeli bino be matondi pamba te bolandi biso na bokebi. Matondi mingi mpenza na etandoki ya bino ya Social Télévision, mingi mpenza o ngambo ya Nzembi, mpe mbala mingimingi mpenza na chef d'édition na biso mpo ya mokolo mwa lelo. Ngai natombeli bino be bolandi bolamu mpe basango elamo oyo nte ya mboka na bino.